Ouais, merci la famille. En tout cas, bandeko tout bolandaka biso. Tant tozomona na droite mama Spaghetti pe na gauche mama Evala Vala. Donc toza awa, toza na esengo te. Donc tokotikalaka pe kozala na esengo te pour le moment. Po touti ko perdre oyo eza ya motuya. Donc ata tosali nyonso, tokotikalaka komona ye lisusu te. Donc nde toa boye, mitema ezaka ya kozoka. Ya Fai, osali biso boye mpo na nini? Mpo na nini? Nini ezangaki to omonaki nini oyo okokaki? Non. Okoya ata ozongi te, olobeli biso eloko omonaki, après okenda. Yango kuta va taloba fa esenga na biso permission. Baleki na nga ndenge nakata na motema, bolobi ni ayokana mpe décision na biso to tokondima ou pas. Ya kotika biso boye te, atiki biso na merde, hein, depuis lundi na merde. Fa tuna décision na biso. Eza vraiment pasi, pasi na motema. Oyo omoni ke banda toyokaki liwa ya Jani jusqu'au même kolia ekomi difficile. Tozokoka même pas kolia, même ata otelema bosala mosala wa nzoto eza ya kolemba. Oyo liwa ya brusque, eza choc, ya lokwa bakake ebeti na mitema na biso. Nzambe moko ayebi. Ya Fai, makila na yo eganga. Yaya, kokende bongo te. Pasi oyo mokili eyoki, même na lola etouche. Ndenge ozalaka matata, zala matata ntina liwa na. Ntina suka, bao nyonso basimbi yo, batushe, bamona yango. Asimbaki yo, oyo nyonso alobelaki yo, oyo nyonso asala, landa. Po bapasi na loyoki, okufi yango mpona bapasi oyo ozwi mpa na bango, kotika te. Landa vraiment, kotika mbongo te. Nga na besoin nayoka na nsima na yo bato mpe balanda mpo na mpasi oyo oyo yo oyo bayokisi biso. En tout cas, bon, mwana aza bien, mwana.